Que deviendra M. Kabila? M. Kabila est citoyen congolais. Il a sa place ici au Congo. Il fera ce qu'il voudra. Et du reste, la constitution est claire. Il est sénateur à vie. Et maintenant, l'Assemblée nationale vient d'adopter une loi sur les statuts des anciens présidents. Je crois que il sera là. Et les maîtres mots chez nous, s'il n'y a pas de revanche. Si quelqu'un croit qu'il a fait du mal à Fayoulou ou à l'entourage de l'Amouka, un membre de l'Amouka, il faut savoir que nous avons pardonné. Parce que nous sommes des chrétiens. Et les deux premières valeurs des chrétiens, c'est un, l'amour, deux, le pardon. Donc que les gens comprennent que nous avons pardonné et il n'y aura pas de revanche. Salut et bienvenue sur cleboaoriginal.com. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadindeka Nalobarake. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. 5 minutes et à l'élo avant Bandayango, Nazali ko pesa penza ba condoléances nanga vraiment le plus attristé na famille Siala. Donc boyebi ke na pesa qui communiqué na sala qui a vu des recherches moko na précédente émission nanga po baluka papa na biso maître Simosiala abimaki akoma ki na debi Yaznamer donc abimaki to pesa qui recherche baluka mais à mon animé à mon ami que Azan invité donc à Koufi donc ils allaient pas cinéma on a monté mais au salabiso y a on a bandi 5 minutes yo na nouvelle moko nécrologique donc tous alliés ensemble parce qu'on a papa nabiso azalaki avocat nabiso à famille donc vraiment azali camarade ya papa ngadi donc vraiment sali biso mawana motema mais la vie est faite ainsi tous alliés ensemble na famille ici à la Toroké na Belgique pour partager douleur wana vraiment nazali ko imaginer sikoyo mama siala na mama ngadi kuna na Bruxelles ndenge nini bazali na etani ni ezali penza pasi na mawa na motema donc vraiment nazali ko enchaîner sikoyo 5 minutes à l'élo ezana deux sujets na epsaki bino que 5 minutes ezala tous les jours ba sujet sous ce belete lelo nazali ko sala sujet ya arrestation ya mende o malanga azalaki porte-parole, il y a des médiocres, le porte-parole, ils ont une valeur. Donc, journaliste, na RFI, qui porte-parole et comme une valeur, ils ont été amenés. Ensuite, Sabino, retour triomphal, il y a Katumbi, na Katanga. Donc, Mendenga Nazaliko Yebisa, Mende. Au moni siko tangu yozo sala chaku. Au moni ndenge bato babanda o kapasi. Au moni yondengi siko lelo au sentir. Donc mende les lozoro lobozo les omoni mende osali ka soki un jour kutu te osali ka quelques heures kaka na pas bambilo mone longino ndenge changer mende osolo ba ke cross wana ba betio na tolo na mukongozo ka pasi donc mende oyo zui wana za enlever des rideaux parce que biso et comme état de droit il y a un coup d'état de droit naka ils a passé ça donc er mo pesa kanta mais ça état de droit donc état de droit coûte na ba mende on fallait pas salama donc il fallait pas salama ba mende fallait batika ta mende beta nanu un jour donc azo ba ke cross wane zué na tolo ba beti na tolo na mukongo mende o wane za enlever des rideaux okozongo penza mbala sima na mbunchu penza ressentir ndengo bando défendre kanambe oyoka ndenge bando ozo ba ke bakangi on était un vendeur de poulet donc un vendeur de poulet bakangi ndenge. Donc un vendeur simple vendeur de poulet on a pas quelqu'un d'engni. Donc mende oyo wana ozuana ozuna noté mais depuis yo barake ezali dozana na joie moko éphémère et si te ba rattraper au monika tozu présence ka moni ndenge ba ko kango ndenge wana alingi ba kango ndenge wana te alobi ba kanga yo malembe batala tribunal ndenge osala yo bon bazwa yo makambo ekende na ndenge ya justice batala soki ndenge nini mais mende yebaka ke bako manquer te bako zwa yo na lingi na la sabino bino moko botala avant to konye botala arrestation ndenge lekaki ya mende azosala neti bazwi ye penza korso ba soda bazwi mitindo bakanisi mende ndenge azalaki botala ndenge bakangaki mende. Il était dans ma vie, hein?
bloqué. Mais dans ce nom, bien à fond. Je me bien. Il mène il est train de comment on a souka, c'est bien fait. Mais c'est un député, non? Non, député, à ça, on fait changer. On fait changer quoi? Impunité, il faut aussi l'état des droits. C'est qu'à comment? Non, les Gabonais. Ma proté. Ma procès, on a son coup. C'est quoi, on va côté les pas garde. Ouais, bah, bagarre de belé. T'as moi si naïe. Ouais, moi aussi. Il y a une idée. Moi si les Il y a bima. Alors, bah, tu craquant. On va vous t'envoyer. Comment vous utilisez vos points? C'est d'abord qu'il va il va finir ma casse. Pourtant, tu me mettrais. Mais. Bon, on l'a vu sauter. On l'a vu sauter. Et Mende Bakene. Voilà, bagarre n'était. T'es au ordre. Hein? Donc binomo bomoni état de droit bomoni mende nana ngwa ko boule penza mende na lera kanambe bakangaye encore soda zumi tindo bomoni ndeki basali mende mende communauté ko ba zuiye ba ngulu timiye ba boake ba tie ba kraka ba boake na mutu ko ba kena ye mende po ye bake état de droit ekoti oza susté na heure ya kanambe na bino bando ko défendre zo sala bilo no bobi mende na expliquer bino kopa mende banda kala. Donc tika namba zalaki mende asalaka na e cop banda kala côté yango na zo insista comme gouverneur ba côté qu'on a pas continuera cop na ye ya ba diamant donc azalaka na soki mutu aza na diamant na kitoko aibaki yo okondo funde wapi donc azakuna aibaka ba diamant soka zui yango ale aka pesi ba chinois na ye kuna bake oteka ngo côté mususu yango no moni ba chinois ba indien ba komaki ko beta biso na kata mboka na parce que ba mende ba zo sa ba cop na ba donc ando sala ba cop ba diamant donc entre temps na mutu a NRP Kalev de Bazaki ensemble ceux qui y a yibi diamant allez ANRP et années na sima donc mende akanisa ki siko OK et ko le kande wana ake diamant batu il y a 85 carats abaki yango nazo la sabino ba image bozo mona temps bazo tala ndenge menda zo sepela abaki yango siko gouverneur wazali kuna atimba yebi déjà que menda bando sala ba kopona banda kala moye ba funde zatal bi mbala moko donc il fallait bateka yango le même jour alobi faut kende bokanga mende yango no monaki bazila ku tante ba yaki ko brutaliser parce que ceux qui batika ka journée moko balanda ndenge siko présent lobi balanda procédure mbele ateka ki diamant wana yango no monaki mende bake ba mbrenge donc mende grand fa quoi ya ba diamant banda kala donc ya kanisa ki azo vivre une époque il y a kanambe donc makambo wane sili impunité sili donc fa quoi bako kangaye donc ozala nani ozali au-dessus ya loi te mende bako kangaye donc neti ya lobaki bakangi neti soki un vendeur de poulet donc bakangi mende omoni wana c'est le début du commencement. Nano zui et le côté aux autres que cross wane bête qui on a tolo tina mu Congo donc ezalai ki kutu oyo yambalo orozongo na di kosi mende lo kaizo 600 mende donc mende muta batu botala te nazo tshela bino mende akomaki na azongeleke bilanga mende azongelaki na bilanga na tshela bino botala mende azongeleki na bilanga entre temps on ezaki couverture azongeli bilanga mais azalaki ka grand fa kwa kaka ya ba diamant botala ndenge menda osala bilanga zo sake bilanga za na mbongo OK na sima bilanga na donc grand fa quoi ya ba diamant Mieux sauvage comme ça. Il pleut, les pluies ont commencé. Hein? Les gens cherchent l'argent, mais l'argent est là. donc bino mo bolandi mende ndenga zo sala bilanga mais siko nazali ko yebsa bino bo moni tango mende bakangiye bo moni famille politique ne ata mutu moko à côté lié bo moni ata mutu moko à côté lié po ba yebi déjà makambo menda bandango bandakala donc kuna sa motema ba sepel babi oui azui parce que bandakala zo teka ba diamant ba minéraux na biso sans eleka na l'état Zwambongo donc en complicité na ANR donc abandeko za soki amoni diamant mo kitoko imaginez ka ba risque batona bazwaka na ke na ba mabulu na ke ekoyo kunda yo mende okozu ba risque o l'accès abaka diamant batu yango moni gouverneur na neta timbela masolo mende bandakala moye ba funde zalaki te donc moni siko mende asuki donc mende yebaka ke état de droit ngopé donc moko ezane dika arbitrage ya vidéo te soki penalty ke côté na binote oyoki passe mende penza état de droit il fallait mende mende na na bango état de droit exactement mais mende obiki pour monique to comme na présent moko
azali logique alobi que non bako kanga mutu boté il faut justice et ça parce que même de ce que azali période état de droit to tika ngona pembe même de bango zo penza ba fiakoli penza lié penza ba cross wana ngo zongo na mbunchu penza tina du kosi au santi penza ndengi bato oyo mutu na banda iko boma yo zo défendre bango même de yebaka na ebiso sous ezali joie moko éphémère toko récupérer yo lisusu au moni gouvernement ndenge salami ezo salama mikolo donc toko récupérer yo mende foko tika ko fako la badiama batu mende au moni ndenge suki mende yebaka ke kanambe na bino azali lisusu te protection na bino ezasu immunité na bino ezali lisusu te donc soko sali faut pas bako kango comme tout autre citoyen congolais. Moi je trouve que Mende doit savoir que c'est un citoyen normal. Si il commet une infraction, il doit être interpellé. Et à moins que je me trompe, ici il a commis une flagrance. Bon, il a la chance puisqu'il est député. Mais dire qu'il a été bousculé, moi je pense, il oublie, c'est de la même manière qu'ils nous ont traités. Et ils nous ont même torturés. Et il était même fier quand il parlait à la télévision. Moi, je pense que la justice doit continuer à faire son travail. Merci. Vous êtes animé de l'esprit de vengeance, c'est ça? Non, pas du tout. Non, pas du tout. Mais quand on est un délinquant, on demeure un délinquant. Et ils nous ont traités des escrocs au moment où on n'était pas des escrocs. Mais lui, au moins, on sait qu'il vient de garder un diamant de 87 carats. Et ça, c'est grave. Quelle perte pour la République. Et on comprend, c'est la raison pour laquelle il tient à être gouverneur au Sankourou. Merci. Mende oleli na te okolela na kitete la nano lelite yebaka ke ozali na ebisio joie na ezali efeme parce que bako récupérer ba dossier tout oyo yiba batu ba diamant na bakamutu bako talela yango et puis mende okokangama okendolia mbala na lubwa ko kovanda kuna mende donc yo okotala immunité na wana bako longolango parce que to comme état de droit ba longoli immunité na yo ale ba bwakyo na boloko mende boyo ka bien mende za fakwa masolo na yiba batu ba diamant abanda banda kala ba bando ko toucher te parce que kanamba zalaki na pouvoir na aner zalaki na simane mais mende immunité makambu tuana esili soko mekili susu bakokanga mais déjà bakokango parce que dossier na bakolandelango malembe babimisi ba preuve nyo surtout ba tout oyo omela ba diamant bakofunda mende bakokanga yo sikoyo na koti na deuxième sujet na biso boyebi lelo tozali lundi je pense si ma mémoire ne me fait pas défaut tozali le 20 mai donc le 20 mai Katumbi alobaki akozonga bomoni ke état de droit Katumbi pa zwa avion na ye akoti ezaneti te akomaki akende kota Zambia akende bomoni ke akoti. C'est lui. C'est un petit avion. C'est lui. La prochaine fois. Masamba!
akoti neti mutu nyonso tu alingi azonga na mboka neti Congolais alingi ozonga na mboka ne azongi na bato ne nyonso ba Francis Kalombo na bato ne nyonso donc na Evariste Omana ke bazongi bango nyonso tu bakeyi donc po bomona ke état de droit et commis vraiment na mboka na biso siko boyeba ke ndenga na ndolo balakala kaka bomoni ke Fayulu akete akete bomoni politique ezala makambo ebele ata bozo sala semblant mais absence de ngwana ekoko zala te po politique ata ozo sala semblant mais eyebanaka donc yeba ke Fayulu lamuka basi babebanaki na bango donc bakalate bokomona pe mbemba kozonga Fayulu akoki kotinda batu te parce que ye fazala azali leader pe na kati opposition ye l'un des leaders na kati opposition il fallait azala mais akeite pour dire que la muka basi babebanaki na bango donc bomoni bino moko ndeki politique ezali donc lelo Katumbi azongi kalate mbemba kozonga donc batutu bakomi kozonga mwisi na mwisi pe annoncer retour na po bomona ke batutu bazali kozonga po basalela mboka et puis bomoni ke gouvernement bimi donc siko bomona ke Katumbi azongi bapese passeport bapese makambo bino bokanisi Katumbi pena azonga po azala opposant ya Félix Tshisekedi nzambe nanga Katumbi akosala na Félix Tshisekedi donc ndenga azongi boye akocha maboko na Félix Tshisekedi bokomona ke siko Fayulu akokoma isolé ye moko muto kotika na babu ne wana parce que mbemba kozana na bula Fayulu te donc Katumbi kozana na bula Fayulu te na mwisi wana kozana na bula Fayulu te donc ya wana ngayebisa ke Fayulu fatimbi sa makambo patron na siko azongi bomoi batunde bayembi Katumbi siko patron na ya azongi siko ye Fayulu akoleka Katumbi obe Katumbi akoleka ke Fayulu akumbele jamais Katumbi ye muto azolo bakazali leader opposition parce que ye muto azalaki donc azalaki muta fond ye muta bandoko pesa ba fond donc ye muta azalaki na mbongo ye muta ndosala makambo nyonso tu est-ce que akosala so Fayulu yango na état de droit ekomi na mboka na biso ekomi na esengo bozomona ke muto baboyaki akota bieto bino siko o balobaka ke o Kanambe mutu azo diriger est-ce que Kanambe mutu apesi autorisation na Félix ke Katumbi azonga bino bakasi retour à Katumbi ezosala Kanambe vomesengo ezosala Kanambe sengo te ezosala Kanambe sengo te po bomona data bo vanda tranquille peuple congolais tozala patient malembe bokomona ndenge makambu ekokoma kitoko na mboka na biso donc bomona boposant tout bazozonga puis boyeba ke élection oyo ekoya wana eza jeté Fayulu na décidé na wana zana batu combien donc ngata on a le baranaza contre Fayulu te nazali nde ko timbisa Fayulu parce que Fayulu azali mal entouré Fayulu azolanda na ekaka batu bazolanda parce que Fayulu devant Katumbi aza rien du tout débat mbemba aza rien du tout donc vraiment Fayulu fallait atimbisa makambu na mais bon total l'avenir nous dira la vérité mais bino mo bomonique makambu ekomi kozonga mutu tout azana droit kozonga mutu tout sera lingo zonga akozonga 5 minutes à l'élo et commis presque à la fin de je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude de faire. Donc c'est ainsi que s'achève ces 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver dans 24 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Denga Sabino que Kanambe Tokobi qui ça a été. Kanambe a commis na souka, Kanambe a reçu ma solo, Nambutu. Ça va? Kitoko. Ouais. Denga Sabino que Kanambe a reçu ma solo, Nambutu, Tona Dikosi. À très bientôt. lokuta mokili bandi na mwasi soki tozwi na bible depuis Adam na Eve nde nakosala moninga ezala mwasi basi bakosaka mibali te mwasi so akosi mobali te ke mobali wana akosaka mwasi na ye verité ezalaka te yango mpe moto akomprendre ke mobali akosaki yango ye mpe akosaka ye eloko etindaka biso mingi tokende libanda ezalaka na comportement ya mwasi lolenge nini mwasi azobombola ndako baréponse ya mabe ke basi mpe baza mpe mayele moko ya mabe oyo babengaka bamale mayele ya mabe basi basalaka mpe mibali tobandi kocomprendre mayele ya mabe oyo basi basalaka nango wana neti ye boso alobaka verité eske bakokosa ye te soki azokosa nga mpe na kokosa ye soki lokuta ekomokota na amour quelque part basi nde bamemaka makambo wana nga na mamaria te amoni lomo abongolangaka motema esima te mpona nyonga basi mosusu mpe balingana bakokaka ke soki okosi ye andimi na ye so oyebisi ye mpe verité omona bone kondima basi bakosaka mibali te mpona nini bango balingaka biso tokosaka bango mpo bango bakosaka biso yango tokosanaka
s'abonner surtout la Clé Boa original, vous n'allez jamais déçu. Il y a la lore noire, la bouche étrangère de la presse congolaise. Non, c'est la Mikolo, j'étais pété l'eau de l'eau. Pété l'eau de l'eau, on a pété de l'eau, amour débat. Amour débat, amour débat. Quand on pété l'eau de l'eau. Nakati amour débat, nakati amour débat, parce que j'ai ça ébélé. Donc, on s'est canté dans vos abos, lemba, on lemba, bien pas bien de beaucoup lemba, bassigé. Merci, Mingina, mon patron, mon boss, César Ngadi depuis Paris. Depuis Paris, donc, Zalayo, Amsa, les autres, Salama, Kitoko. Si j'ai l'habitude, elle est là, quand amour débat, Ezanini, et Nzambe Nangai. Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet na Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo ma biso wana kaka machine madaka daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.